Bonjour, bonsoir, Nabandi. Il y a la voix céleste, Mbote Nabino Mbote, Bozali, et Belé, partout dans le monde, vous avez l'andabiso par la voie internaute. Un niveau américain qui n'a pas son Mbote, Sika Bozali. Tu es en Europe, précisément dans la ville, la Zurich, en Suisse, maman prophétesse du Kaou, maman Maki na Belgique, maman Fat na Suède, Siwa Mbanja, vous en Asie, Océanie, en Afrique. Sans oublier en République démocratique du Congo. C'est toujours votre humble serviteur Moïse Maoka Antibali Miso Bolingaka. Actualité politique en temps réel. Toza wapi, Tozo Kende wapi, Tokosuka wapi. Vous continuez à prier pour le monde, vous prier pour la RDC, vous prier pour la niveau Est, vous s'en appelez pour prier pour la Bisso, pour la Tozo Aka courage et à couper sa bino. Actualité politique en temps réel. Merci Andegwa, c'est ma caméra. John. Joe Abongsa, Moussande na Barissa, comme on Barissa, John. Mais aussi c'est ma caméra. Sans oublier Ndeko, Alvin Bell, Signaturel, Cécile Mboko, la fille maman de Massia, rendez tout le bas toujours. Lola, Eza au foot, Simatoko Loba, Zamba Botokozai Wapi. Bounaga n'a tombé dans la boca M23. Vous savez que non, faire des ça récupérer en haut. Comme au foot, ça va danser, donc Bounaga n'est sika. Colten Zarane Bounagana, Mboko Boka ou M23 récupéré. C'est Colten Zalaka. Donc, Est, force à Est, dans la matière première, Bounagana. Donc, ils ont dans l'émission, sous contrôle, il y a M23, sous la bénédiction, il y a Ouganda. Dans le bagi, non, même menuisier, même ingénieur, il faut l'anda peut-être et tu vas mbongo ba oyi bango melelo oyo IPDF parce que coalition FARDC melelo oyo muta facilité M23 à côté na Bounagana eza Museveni Jenny Banjona Tshisekedi wana est-ce que opposition basé dans raison parce que si vous avez raison est-ce que to rolo ba que non état de siège ezali échec ils ont ba question auto ça la débattre biso ebino awa au peneza exclusivité Bounagana sous contrôle il y a M23 mapinga na biso ba osala ndeni faut ba récupérer na mango yo senga nini et ça va si je te débattre biso na bino awa mais na salinga ye mo de so même langage na maboko na John na bossa na John a présenté invité na ngai mon ami bonjour de comment au Kantiba bonne santé nazali bien na grâce ya Kolo victoire toujours est certain OK vous allez bien mener to ba Bounagana sous contrôle M23 Bobake état de siège ba résultats positifs Fati Beto Melo Awa Bounagana esika ba Colten Zalaka eza contrôlé na maboka ba Rwandais réaction à faire des choses années réaction à Fati encore toujours la diplomatie be réaction aux années oui merci vraiment na motuna ndeko Mao Kantiba mo pandi sango na la voix céleste o balandaka par-ci par-là jamais to kozonga sima jamais to kolemba victoire toujours est certain Dozali ba Congolais ya père et de mère na kati ya Congo toujours to copier armée loyaliste armée régulière et FARDC ou toujours azana l'une des combats ya commettre fin na ba ennemi ya Congo bon likambu ya Bounagana ezali frontalier na Uganda ezali cité ya Bounagana ezali frontière na Uganda complicité et salami na quelques autorités militaires ya Uganda au basali que non ils ont M23 ils allaient armée rwandais avec tenue militaire il y a armée rwandais au bakota qui depuis le lundi na 7h du matin bazui cité de Bounagana complicité il y a mwana Museveni parce que mwana Museveni est-ce que na kato est-ce que mwana Museveni a reçu ça hiérarchie parce que moi fait la politique il y a aucune été na lokuta donc il na bosolo de Komao Kantiba. Le problème c'est quoi? Président Kaguta Yoweri Museveni bangonde doit diriger les rebelles ADF Nalu par rebelles ougandais. Rwandais Paul Kagame Ozamu qui est à la pointe il y a président Félix à la pointe il y a Congo bangonde doit diriger il y a des groupes armés le FDLR les Maïmaï Mazembe et autres groupes au bassin na territoire il y a Congo na sepeli na message il y a armée na biso il y a porte-parole il y a gouverneur il y a Nord Kivu Sylvain Ekenge appelé peuple au calme mais pas de donc Bounagana donc vers 7h du matin parce que l'armée a une offensive de chasser les rebelles
au basali aux environs ya Bunagana ben ko esprit bango na le militaire rwandais en télé militaire avec logistique sophistique donc armée de guerre oyo Rwanda contre kati ya territoire ya Congo mais armée et zonga kisima parce que pendant que les Rwandais qui oyo peuple qui kufa na kati ya Bunagana mais si ce contrôle bawa cité de Bunagana ils allaient contrôler na lobby M23T ils allaient mascarade ils allaient armée rwandais au bazar na sima ya eloko wana parce que bango bazo luka ba créer ne pas créer trouble na kati ya Congo mais ils allaient ko simbaté sikoyo mais entre temps bato ba senga opinion internationale communauté internationale et mon ngai penda na za pire muta Poutine na penda Poutine so fond makila Poutine donc na mona comme les messieurs batindi mais comment c'est fait que notre là Poutine a envahi Ukraine au cas États-Unis le même Rwanda tout moi ka Rwanda de bande na biso bakase baloba tout moi ka Rwanda wana chaque fois aza ko attaquer biso mais au moins on a implication de la communauté internationale nous condamnons nous dénonçons alors et normalement yango yo bato baza na ba diriger la république de baloba la république bazwa conscience et non kota ela na mututé mitaya ne yo moko après ça on aider avec aider alors Bunagana a contrôlé na ba Rwandais position ni faut tirer la mitu est-ce que position non les pas c'est quoi parce que le président de la commission de l'Union africaine c'est Moussa Faki m'a aventuré loba na ba aventuré donc moni na ça les Senghor il y a les Congolais parce que l'Union africaine il y a des aventuriers au basala kama kelimba iranium coltan colbert na tungsten matière ya éteint na partie est RDC là bien analyse oyo lobi bazui Wilingoma azali porte-parole il y a M23 selon ye nde bazui Bunagana vraiment ko dialogue politique donc même aventure en 2013 même il a été politique Sultan Makenga James Kabarebe a été en compte de la carte M23 que dialogue politique et l'obini partage il y a pas posté la carte pour votre création c'est le bongo même message et puis mon amour on continue bandeko na ba pays nyonso na ba service à renseignement moni Poutine ngazana na équipement bengo aller armée rouge de Poutine bazana ba hacker bato bazaba ma casse d'informatique baza capacité à partir à Russie à kati courant moi na gishande loza à part travers ba hacker ba kata courant niveau pas zapine Poutine azana bango alors ils ont les réseaux sociaux Facebook ils ont la compte moi comme on a Goma 24 ils ont compte il y a M23 net la propagande contre FARDC et puis biso ba congolais comme te la biso makambouté yo mo na ba zu image ba tina ba vidéo en temps réel et a répété bon kanga kombo comme on Goma 24 et ça li compte au basali ya M23 ba ta on a Facebook même ngana za ami na bango na bande ko e baté mais so tali communication bango ba za communiquer contre la République donc ce M23 côté scatter ba zu image ba tindi alors na ba pays nyonso surtout dans le service renseignement les puissants ministre c'est parti qui mouille vous avez la capacité à travers des hackers au bail informatique beaucoup tabou pirater contre one mais tu sais que ça fait déjà un mois ils ont évolué bah tu as une image donc ça dit un vecteur bah on lit à bonacata ça bâti une image alors service à renseignement Moussa a vu les arabes n'a pas payé ça sérieux capacité zali boluki ba hacker ba koti bo pirater contre one pas c'est là bon ça là bisonga na za informé mais ndeko aza informé te et au moins ka non babomi 20 Congolais qui a la kisine de konaye kala na niveau to gomba et ça la bongo bande ko baza goma bazala ba olemba donc a na pesi message na gouvernement na ba agent mbelu na o aider bino na o aider bino nga na pesi information bino ba futa rabino capacité za à travers des hackers bato web informatique ba kota na compte wana ba pikatango ba ko pesa message même pour en faveur ya RDC mi ya vraiment Solandi Wilingoma azali porte-parole ya M23. Selon ye, ndenge bazui cité de Bunagana depuis lundi à 7h du matin, mbalamo ko balancer dialogue politique. Même message ya Moussa Faki Mahamat, président de la Commission Union africaine, a signé Congo et dialoguer na Rwanda, Paul Kamoye et Ekota. Négociation, dialogue et consulaté. Le colonel Sylvain Ekenge, porte-parole de l'armée, il y a gouverneur militaire, il y a Nord-Kivu, Constant Dima, appelé peuple au calme, pas de panique, pas de manipulation
na bato zo créer ba info le kuta na armée na kopesa appui na Rwanda. Ce que armée ils ont doublé ce effort pour que pour ce que récupérer ville ya Bunagana. Dialogue et que ça ramaté, négociation et que ça ramaté. Pourquoi? Parce que Kagame a sali violation il y a intégrité territoriale ou ya biso doit violer parce que frontière les ali Uganda na RDC et bandi boni Rwanda aya na cité ya Bunagana. La cité la cité ya Bunagana. Dans la carte il y a armée EPDF, il y a quelques autorités militaires au besoin carte il y a Rwanda. Bango besoin que kolema kelimba, koltan, kolbat, iranium pour na kosomba ba voiture kotonga ba bien dengue mais ça na sepeli na réaction il y a un volet diplomatique. Elle s'est fatiguée déjà à téléphoner Museveni pour na ngai dans ce continuer de ba awa Kagame a sibi conséquences ya mabe. Donc moto epeli na cité Bunagana. Calamité sur la carte ya Rwanda. So moni mutu accueilli que soit ba migrants dans quelques pays demande il y a exil, le coup la Libye, Ukraine et autres pays, il y a Europe, il y a Amérique, il y a Afrique et le Bénin. Avec sur ma capacité. Lobby déjà il y a des Jeffan. Eux qui direction Yangil, destination na nord, destination na Sédikif. Il y a qu'on neutraliser, il y a qu'on mettre fin. Rwanda n'a jamais face na Congo. Rwanda n'a jamais makasi na Congo. Congo ya bakoko tokolembaté toujours na sima armée, toujours na sima ya commandant suprême au lobby afetaki anniversaire na ye na tenue militaire, ça dit beaucoup. Alors mon amour, est-ce que dans le contexte actuel de Mambo Tambola, est-ce que Fatih Moïse a déclaré que un député a dit que non, tout ça, tous en vacances, comme urgence et Zabou, la carte a déclaré que la carte Assemblée nationale, il y a des députés têtrés. Coopérer avec les Moussito Rose a la raison d'assurer que non. Parce que Bango tu vas la sénat de Baso Baté. Barolinga le Kouana et pour ça là, Barolouka Moye qui est créé, va créer terreur. Dans ce pays, dans la commission des affaires étrangères, il y a le Sénat américain. Au Bassali annonce lobby parce que Stéphane Zali porte-parole, il y a président, il y a Sénat américain. À lobby en gros lobby dans le Zungeli même message. À lobby plusieurs fois. Mais on n'a pas besoin de la déclaration. Les gens les États-Unis apportent partenaire comme il y a question. Les États-Unis apportent partenaire de la privée RDC. Azala Biboundé, les autres pas besoin de oui. Donc déclaration il y a quand une option militaire. Ce qu'on a dit ambassadeur, il y a Allemagne il y a Kinshasa. À l'Obini, Rwanda a respecté l'intégrité territoriale des pays voisins. Rwanda a respecté. Ce qui Kagame qui est dans violation de la population. Et bien ok, conséquence sur le cas et comme le calamité. Depuis 20 ans, Mouton ça la toujours la déclaration. International, il y a 20 ans, même un petit Rwanda. Même la communauté internationale, parce que la carte est Kélimba. Parce que changement, il y a qu'à il y a qu'à par part. Au Congo, ce qu'on a démantelé diplomatie, force pour mettre fin na Rwanda, na Ouganda et quelques pays au Nzinga il y a Congo, au qui est Bakata Congo eten ngai na rolembate ya ko fortifier na rolembate ya ko zalna sima ya mapinga ya ekolo victoire et cette calamité Bunagana wana et vous allez récupérer na maboko ya armée congolaise. OK, vous allez récupérer au niveau ya armée bibile na bango motivation za même motivation ils ont ils ont maota la un député aux $8,000 sur $13,000 mais ça la reloté. Oui na musu député provincial ba ça reloté. OK na ba ministre quand wa derrière Voltaire il y a un philosophe a dit système ya tout ça ba mi bezami balé. Ils ont deux sortes de mi. Mi oza ordinaire mi politique. Mibi ordinaire eza ba iba biso ba téléphone mais un volet ordinaire soka ibi téléphone même na victoire a bandeko deke ba obetela pene ba bomai mais un volet politique a rosa ibi yo mais et on de Kanangela avec ba cortège d'ailleurs o le botika le moi ezate ba longo na présidence de la République
bakati mbongo bapesi na mapinga na ba ministre bakati mbongo bapesa pona kasi FARDC ça appelle ça na ko voler awate na niveau ya média non ba soda ba Hollanda est-ce que baza ndesa déjà pour merci de comment motivé vraiment bon omoni faut que armée ezalaki vraiment ya opantana même ata poko moyeboma ezalaki te parce que moto a dirigé mboka na biso kanambi rwandais yende moto sali ki armée ezala na C ba rebelle parce que espace na place ya armée congolaise faut que a organiser kaka armée wana azu mapinga motivation logistique teni ya bien na kati ya est pour na binga na banguna ya Congo ozalobaki yango effort militaire ya mboka afuta même sikoleka ba ministre pour na kosilisa makambo ezali donc motivation paiement tout ça déjà na table pour repesa banguna comme pardon repesa armée na biso force pour na kozwa espace tout comme maboko oyo ya kati ya Congo parce que bunaga na lobby zaki pied on a pesa information source de suite mais non ngabe bango ba militaire rwandais un peu trop tard militaire rwandais basali pillage na kati ya bunaga boutique ba pharmacie ba piller ba quelque chose ba entreprise ba soldat rwandais atteint militaire rwandais ce qu'on a dit déclaration il y a commission des affaires étrangères il y a américain quand on jeté ça dit beaucoup na politique il y a Congo na il y a Rwanda balobini rapidement ba fongola enquête auteur il y a copié le rebelle M23 et ça dit Rwanda ce que sanction ya boité sanction ya ko sala moko événement donc moi fati asa la politique le bosu na médité et bi ke ndeto kende Rwanda ça a pédale la carte Afrique la carte ya Congo époque il y a Kanambe ils a déjà passé eux époque il y a constitution époque il y a changement quand il y a roi Philippe la carte il y a pays de nos ancêtres aux angochité ça dit beaucoup c'est diplomatie na option militaire amoni ba évasion amoni makambo surtout esalami na kati ya Congo na mituto ba awa Kagame asimbi périnati touche au carré parce que ça li violation ya territoire ya batu pour l'intérêt ya pays na ye sikoyo ado sibi conséquences mobilisation populaire générale pasteur sango évêque mwana mboka musicien mutu nyoso tout eza likambuté ya parti politique eza likambu ya nation congolaise na sima ya ekolo na sima ya mapinga to projet to fortifier armée pour remettre fin sur cette histoire préfabriquée na ba Rwandais ba Burundais ba Ougandais na kati ya mboka na biso Congo. Alors bino mon na couvrir na bino ba structure na minde boso kanzaka d'abord na partie des pes bon pour prendre ni pour na ko pesa message mo ya soutien oui tout ça na marche mo samedi biso tout ba président ba permettre debout marche bona na gare centrale et kosuka na ministère de la défense et quand même papa Gilbert Kabanda bicha marche soutien fort des oui soutien fort des pour mais moi pour na ko ça activation un problème ba difficulté financière c'est bon na Hollanda oui tout un problème financement ya mbongo vraiment sayo tout monde a moins crédible ba mbongo de la parce que ça na ba mbongo na pays Europe Amérique tout ce comme et pas un déco Gilles parce que tout ce qui simba mbongo wana pour ko ça le ko moli ka dengi ya bien o to ça a besoin asunga biso pour na marche ko ça ma samedi na 6h 7h to bandi ko marcher ti na ministère de défense numéro na ngai sur WhatsApp plus 243 97 360 50 14 sur WhatsApp so bengi okozwa miyaki. OK mais bande ko bozolanda bino ba diaspora abato bolingi bolinga bone ko mimona c'est comme si boliki mboko bolingi mboka koleka biso marche yango ya soutien à FARDC yo za likamuke ba kolabo ba tuchi power yo musala o koma koloba likambu oyo ya Bunaga na ya Rwanda eza likambu ya ni parti DPS ni eside ni ya Tshisekedi ya Fayda likambu ya mboka Tshisekedi azali moto individu ya okenda kolekana moto muzio pa kozala président ngape na kozala président mais bano baroyaka bakotunaka mituna ebandaka koboni ke mboka muke lokola Rwanda o biso même na Kinshasa soto tomboki bakoka biso te basali
bamboule belé bazo 20 ans de tuerie anormal c'est Ukraine na Russie baza bongo Ukraine na sala invasion na kata Russie Russie azolelaka lelaka na ebité alors mon amant il y a un problème ya embargo minduki yango diplomatie à partir embargo c'est qui complicité il y a des choses qui sont embargo on est où tu as bien UDPS non UDPS Mobutu Massato a commis les américains oyo human watch rich ya on human watch américain wana parce que baka ko découvrir na kati ya Uganda ezana izini moka fabrication ya armée et puis ça M23 pour attaquer armée congolaise ndé bako mona ba AK47 ba PKM ba PGR ils ont circulé na maboko ya ba rebelle o bazana sol ya Congo parce que embargo moko politique pour déstabiliser RDC. N'est pas si tant côté à jouer diplomatie à haut niveau pour votre information début juillet balongola embargo. N'est pas si tant que c'est la début juillet voilà. Nous le président a sa diplomatie à qui na Jordanie, à qui Israël, à qui na Belgique, à qui na pays tout Europe, na Amérique, na Afrique pour que coopérer avec l'armée congolaise pour mettre fin sur cette bêtise. Embargo wana c'est Kabila, Kagame, na ba mafieux les anglo-américains, les anglo et quelques pays Europe. Au bazana la sima ya embargo wana. Ndeko maoka atibali ozala kama kasi fo na matali politique ya Congo na ya Libanda. Ngai na zala sima ya armée, parlement na limé e kama mina miyaki, mon mama président miyaki, to na sima ya armée congolaise, to kotika te to céder te, na sepela ki na geste ya lobby ya artiste congolaise, Fally Ipupa. Au lobby à quelqu'un qui coupe sa aide na militaire au bazar à front na présence il y a Gilbert Kabanda pendant na chef d'état-major Célestin Bala Moussessé ayaki na baloso ba miliki le bloc comment ebelé pe na sepeli vraiment na artiste de biso congolaise Isufa il faut betanaki gagne donc akati concert alors est-ce on rappelle notre question c'est le 30 juin on a concert à distraction et ko beta ma madame a boye bambongo abatu moko nazo de la bisaka yo makam na tuni ko la kai pour eza distraction muninga na Youssou à chaque fois il y a bien le conseil bien zagara et l'élection il y a Rwanda le peuple congolais omoni mon amour zo côté moni à l'époque Mobutu bisengima na ya papa azaya directeur cabinet Mobutu a négocié na niveau Libanda na Europe na France aux États-Unis baza besoin ba former ba ko ba zaïrois ils ont après plus de 4500 zaïrois comme bisengima na papa zaki directeur cabinet Mobutu a une formation donc ce boké kuna batangisi bino boya pour tangisa bato awa les copes na maboko ya ba kongomani biso ba zaïrois bisengima na remarqué na kata ba zaïrois zaki makabele makamba bal nesta micho kabila tiki bango Paris foot distraction ya mwana ngenge Paris au moins papa mukolo Mundi Mkongo papa mukolo ya panela papier donc OK même bible bec non muta vivre na hasard déjà hasard eza péché ça m'a péché ça on la bible mais muta comment vivre na fa beta Paris foot la parole de Dieu c'est interdit la muta vivre na vie à hasard ils ont raté il faut travailler bosser pour zoak ils ont te rebeta bible genre à hasard alors bisengema na zo 4500 rwandais atinda bango bakenda bazui ba connaissance bayaka wa bati bango bazala ba université tine ba domina biso bino ba congolais surtout ba kinda aux espèces ba distraction Youssoufa na ni les concernés bon bino ba bon walen 4x4 BCBG 4x4 OK continuez moi bon moment oyo ezate power la ligne mbongo makasi bon moment oyo c'est no cop bolongo ata les 30 botal longtemps bon au moins moment oyo ezate moment ya distraction écran yango na ba chef de tamaraté ya ko créer bokaboni eza moment te eza moment ya unité nationale Kaluji ya mona ba wana ezali relation ya ngai na ye etaki miyaki na Kaluji eza relation ya alembo na batamadu jabu fo ba donc moment oyo eza moment te ya ko créer trouble na mboka eza moment mutu surtout azala vraiment kotala ndembo ezali kokende yango na bandeli pasteur musicien prophète nani même ba chef coutumier to sanga lokola mutu moko to sunga président to sunga armée na biso to kende inde pona ko sisa likambo wana ezali libération totale
Rwanda moi pays ya muke au bazar à 4 à 5 communes na superficie de l'équipe bango na popularité de l'équipe bango na belément et l'équipe bango ezali trahison ya mabese uta na armée na kati ya Rwanda ko pesa information beaucoup is armée congolaise mapinga ekoko ya te prière et les cas mutuna yo na mulai pour na mboka pour na président surtout pour na ba militaire congolaise au bazar na espace ya est ya ko neutraliser ya ko combattre tous les ennemis au besoin de créer tout la carte ya Congo. OK. Merci mon ami pour son petit à petit pour rejeter. Altozogi na mitali maponami awa le électoral tisiko mbutu mutezali opposition bazo lingango te et suka et qui toujours na force bendeke. Na bisio na mboka na biso tozana ba opposant te. Toani na ba opposition. Toana ba opposition, toana ba politicien. Ouais, lingi éclairé personnel atonga alia ba mona ye na trois basi ndako restaurant voilà opposition congolaise to lingi opposition ezala na kati ya mboka pe elobelaka mboka elobelaka pepe elobelaka aucune déclaration na ba opposant préfabriqué balobi eloko moko te na makambo ya est même collègue ya roi Philippe balobi eloko moko te moko akendaki na Pullman pour rencontrer roi Philippe babengana ki parce que balobi ki na ye likambute ya élection likambute ya moko c'est monsieur Martin Fayoul autre bengana Keita Ndiang c'est vraie information babemi yaki na vérité depuis opposition parce que monsieur Martin kindaki na 1h20 na Pullman parce que loja ki roi akendaki akutana na ye mura ebengani ye nde protocole ya roi Philippe balobi roi ayete pour la politique roi a été pour l'élection, roi a une réparation qu'on réparer les deux États avant et après indépendance. Donc, on a 84 000 œuvres d'art. Ça dit beaucoup parce que comme vous allez menacer la matière de spiritualité. Donc, il y a roi. Bon, les Cambouis Maponani, Moutaba Maponani, Azate. Élection belle, eh bien, dans le délai constitutionnel, il n'y aura pas de dialogue avant élection. Alors de voir na tuna awa wa moya ke porter biso on va abina tuna question mais on va porter belé parce que vous avez un grand homme dans le monde à mutu mukete parce que wa komi na moka pourquoi wa aponi des régions que pas comprendre yé ko wana aponi Lubumbashi capitale ya couvre Bukavu province ya Sud Kivu kaka des régions bitumba ezali wa mon événement aya kotali na mukwege docteur na Sud Kivu na hôpital ya Panzi l'homme qui répare les femmes a joué tous les lobby européen sa histoire ndenge ba viola maman moi c'est roi Leli na biso boye do ba kuna ba ozona ba ko ba to boyo États-Unis roi a lobby ah ba to baza roi avant voyager pour ça que lobby na pour ça le Bumashi na présence ya Samuel Konde Kenge roi lobby nini activation c'est transitionnel c'est rapport de mapping a lobby boye oh tout à la 4 il y a loko oyo quel que soit acte politique atika pendant que songi boy ngalo na bisio obonu Rwanda Kagame atika Rwanda on a calamité parce que pas la tempête c'est ouragan on a calamité faut aller un grand diplomate avec force yanzambe na option militaire calamité ça koinda. OK, merci au deuxième épisode où vous allez mon face aux caméras aux apprenants t'ont expliqué bah j'espère que bandeko émission na biso le suki awa vous conseillez que vous priez basala nzambe vous priez makasi pour na RDC vous priez bandeko basa kuna mwana aza aja une année 2 ans 3 ans tikali mo responsable et bisanga yi aza ni na compte à banque akuka ko atibe responsable na mboka ngo yebi nde to vivre ti akola kana na kotangisa ye nana kobokola akobanda wapi akobanda ko wapi alors bakabongo ze belé tu mo to lobe makambo ko eza pour na présenter te mais to sengi penana nzambo to peyaka na mapinga na biso yo mto oza o trahi o maltraite yeba ke non soki lelo Jésus ya mukilo est raté wa nzambe ba kosambisa grave ba so tali ba image oza ko et c'est passé na niveau bunanga na bana mike aye mo za 3 ans même baleki ne ba okima boye papa na mabazati otali maya misu do so tali ba image mo ko kolela ha même ba mendela bo sala kama be ya mwana nzambe ko misa Poutine so ba bisela adversaire mo makasi comme yo aza dictateur bino bo sala na africain bo connaît ko sala on a appelé le numéro de téléphone bon numéro c'est déjà na bodeli pour nambalami ni balé numéro ngai oza nango te azo yango
plus 243 97 360 50 14 sur WhatsApp. So bengi tokosolola diaspora congolaise bokaboni ezalate. Ozala mandeko na yo na Kisangani, na Bandundu, na Mbujimai, na Kinshasa, partout ça mandeko kuno kei koluka. La France bamona omengoto ya France, même les États-Unis bamona yangote. Mboka na ezali, mboka na yo, tote meloko mutu moko. Toti ki la mundila combattre, to bunda, to partager, to mettre fin bakabango pe ici là arrestation en cascade ezoya kalamingiti. OK. Merci de komina suka na suka émission la biso. Émission bolingaka. Tolo baté o tozaki na pendant ma tout ça tout ça décryptage et actualité naïe. Vous connaissez que s'abonner massivement dans la voie céleste pour nous continuer qu'on aura l'information. Merci Andeko sur ma caméra. Merci dans mon maman. Merci Mandeko Maoka Antiba. Ciao. OK. Bakenda ba du ba connaissance e ba yakawa bati ba on bazala ba université tine ba domina biso. Bino ba congolais surtout ba kinna aux espèces ba distraction. Youssoufa na ni les concernés bon bino ba bon walen 4x4 BCBG 4x4. OK. Continuez moi. Bon. Moment où exacte pour voir la ligne bon makasi. Bon moment où il c'est no cop. Bolongo ata les 30 botal longtemps. Bon au moins moment où exacte moment il y a distraction. Écran yango na ba chef de maraté. Il y a ko créer bokaboni. C'est moment té. Et ça moment il y a une nationale Kaluji wa mona ba. On les a relation ya ngai na ye. Eta ki miyaki na Kaluji ça relation ya alembo nga batamadu jabu fo ba. Donc moment où ils ont moment té il y a ko créer trouble na mboka. Et ça un moment mutuno surtout azala vraiment kota ndembo kezali kokende. Ya wana bandeli pasteur musicien prophète nani même ba chef coutumier to sanga lokola mutu moko to sunga président to sunga armée na biso to kende inde pona ko sisa likambo wana ezali libération totale. Wanda moi pays ya muke o bazala 4 à 5 communes na superficie de l'équipe bango na popularité de l'équipe bango na belément et l'équipe bango ezali trahison ya mabese uta na armée na kati ya Rwanda ko pesa information beaucoup is armée congolaise mapinga ekoko ya te prière et les cas mutu na yo na mulai pour na mboka pour na président surtout pour na ba militaire congolaise au bazana espace ya est ya ko neutraliser ya ko combattre tous les ennemis au besoin de créer tout na kati ya Congo. OK. Merci mon ami pour son petit à petit pour rejeter altozogi no mametali maponami awa le électoral tisiko mbutu mutezali opposition bazo lingango te yo suka et toujours na force bendeke na biso na mboka na biso tozana ba opposante toani na ba opposition toana ba opposition toana ba politicien wa lingi intérêt personnel atonga alia ba mona ye na trois basi ndako restaurant wana opposition congolaise to lingi opposition ezala na kati ya mboka pe elobelaka mboka elobelaka pepe elobelaka aucune déclaration na ba opposant préfabriqué balobi eloko moko te na makambo ya este même collègue ya roi Philippe balobi eloko moko te moko akendaki na Pullman pour rencontrer roi Philippe babenganaki ye parce que balobi ke na ye likambuté ya élection likambuté ya moko c'est monsieur Martin Fayoul autre bengi na Keita Ndiang c'est vraie information babi yaki na vérité depuis opposition. Parce que M. Martin Kindaki na 1h20 na Pullman. Parce que le gens qui roi a Kindaki akutana na ye Moura et Bengani des protocoles il y a roi Philippe. Ba le roi a été pour la politique, roi a été pour l'élection, roi a na réparation qu'on réparer les deux états avant et après indépendance.